Fali Poupa, Okofu na mutuana na justice c'était. Gauthier Seyi a commis figure emblématique lelo directement à partir de Makambu Oyo Bimisikaka pona kokangisa ye. Donc na Congo Fali selo yo soki muta bandi ko bimisa azo sala analyse na ye a commis ennemi pona yo. Soki mutu abandi ko bimisa ba element pona kolakisa ke oza meilleur été. Et comme il y a un problème au Kangi Sabato. Makambu ya musique, eza makambu ya koyoka. Na place batu bate kaka, e yebani. Ndeko na biso wana ya lobi azo sala ba investigation. Po aza na Congo, mwa sala investigation na Paris ezati. Alobi aza na ba avoka na ye oyo, bazako sala investigation na niveau ya poto. Pourquoi osili ki fali? Soki oyebi ke oza vraiment na ba disque. Soki oyebi ke ba makamu yoso sala keza ya solo, pourquoi ozo banga basa la investigation? Pourquoi ozo banga mutu asala analyse? Ya combien de batu awa baza ko fingela yo mwana, ba fingeli yo bana. Oza incapable okangisa batu wana. Batu baza ko finga mwasi na yo, ngana za ko defendre mwasi na yo chaque jour pendant 2 ans. Et pas batu baza kofinga bana na yo bazo finga niki mwasi na yo mama ya bana na yo batu wana baza kotambola fali batu wana baza kolia baza komela otikala jamais komema bango na justice pona intérêt ya famille na yo pona ko protéger famille otikala jamais kosala yango mais pona musique mutu oyo alobi azo sala ba investigation aza analyste aza ko pesa point de vue na ye a commis un élément dangereux pour nayo. Bozomo nesika batu ebele basala ka ba erreur. Nandimite ke fali aza mutu ya parole. Soit disa azo tipe makambute, soit disa a bloqué aza focus na makambu na ya musique. Fali aza menteur. Omonisika akosa ki alobi ki aza focus ya tie buto azo focus na makambu mususu. Mais nous avons dit que nous analyse na biso yo azo landango à la loupe aza ko landango de près prévenir que Gauthier se analyse yo le losika fali pona bisala sala pona lukuta a monique aza azu mutu oyo aza ako abimi vrai paparazzi oyo Gauthier se abimi paparazzi ya solo na communauté na biso congolais na tikala komona ya boete Charlie Prince a sala yango une fois. Mais oyo pe abimeli abandi ko sala sika olia ko sala ka bilobela analyse ya bilobela malingia ya na ba preuve à l'appui alingia kene na snap alingia kene na ba place ba teka ka ba musique ya fali ata la soki ba biloko na nyo seza ya solo bokomi ko soani sa ye bokomi ko porter na justice parce que bozo banga bimisa ba vérité ozo mona yo ozo weli sa ko kanga batu. To banda kotanga ko konte nombre ya batu na yo o baza kofinga feri. To konte batu na yo o baza kofinga inosbe chaque jour. Nani mutu akangisa mutu? Mutu te. Parce que batu o par exemple feri, aza ko reconnaître que batu wana malgré que baza ba ennemi na ye, bazo sala analyse. Na chaque analyse, ezalaka na analyse ya lukuta, analyse de pe ya solo ezalaka wana. Un mutu akipaka makambu tende mutu lokola feri mutu lokola inosbi parce que bayebi ke ba journaliste ba kozala wana pona kolobela bino mais fali pourquoi lingite batu ba lobela yo makambu yo to kobeta eloko nyoso soki mutu alobi makambu ya bien oyo ezako bimisa lukuta ya fali il faut bobeta bango il faut bo bana ko treater bango mabe il faut ko intimider bango ko promettre bango ko liwa pourquoi boza bongo. Pona inospiso iba fingi ye Rwande. Baza kufinga mwasi na indumba. Se normal, bino nde bozo sale emisio, bozo beta pima boko, batu baza kusepela na bino. Awa bufingi mambo, bufinga ki mama ya feri. Bufingi nani, bozo finga feri chaque jour. Ba emisio nini, fali yebisa nga emisio oyo batu na yo basalaka. Basali 10 emisio, sa ko denigre kombo ya, ko denigre feri gola. Meske usio yoka feri aza kuporte mutu plainte. Tala sika grandeur ya mutu. Grandeur ya fere gola parapo na grandeur ya fali. Fali oza na grandeur ya tamo kote. Oza
mutu moko oza ko s'emporter na makambo ya mike mike soit dizo oza na ba événement minene za siboso na yo mais oza ko s'emparer na makambo ya analyse simple pour na vie musicale na yo mutu wana aza na droit ko sala analyse sika tellement que okomi ko kosa batu ke yo oza na ba événement minene minene soko za laki pena mutu événement nde oza focus na makambo wana mais oza focus était parce que lukuta oyebi ke mutu oyo aza capable ya ko découvrir ba makambo nyoso za ko sala ya lukuta sika bozu paparazzi ya solo bino bo soa diza ba bolobela ka musique paparazzi e wana boluke la biso sika fali afanda kana poto total ba paparazzi yango wana garso yo soki gotie sei naza sur azala ki pe na projet ala ki s'appelle sika fali afanda ka parce que fali za bilobela comme la kisaki ya lekiba tutu yende boye soki bakubake na vivendi wana mutu oso soki goti amemiba tuna vivendi boko yako découvrir peut-être ang mususu falaza ko kosa akosi pop déjà basi balobaki mais yezu azunga nda ko takuna bako yako loba mepto yebi peti wana te uzomona sika ba oyo bazana baza pena na droit ko kota prison ba mama mapasa ba Chantal Bomolo bango ndipenda bazana droit ko kota prison er bazako fali mutaza ko fingela o mwana bazako fingela ese bazako finga salité place nyoso bazako baba ko lukela bango batu bakene ko détruire bango Chantal Bomolo lo ba yango mais par surprise ya botu tout oza ko lase bango na ba musique na yo après ko finga eza pe avate après ko finga ne bazako finga baba oza ko lase bango. Quel désordre fali. Si kamutu oyo atikali nano kofinga yote. Mutu atikala jamais koloba mabe na yote. Aza kola kisakaka force na yo, grandeur na yo par rapport ba musicien misusu. Oyo kango mabe. Yo fali si kolingi mutu nyoso aloba ki oza bon, oza meyer, oza bon, oza meyer. Oza mobutu, n'est-ce pas? Mobutu akufa. Fali yo lobi oza mobutu. Mobutu akufa. Avant Mobutu pe akufa azalaki déjà azalaki naeka azalaki neka na kombo ya Mobutu mais azalaki akosila kala sika yo pe otikali na kombo ya Mobutu mais osila kala fali ozai sou na actualité te elo kuteza okamwisanga so dizo ko beta double star soki double martyr avec kele mungongo fali mungongo nini oyo ekomema batu pena bakende kokoitala yo kuna stade ya soki ya muke ya bandale wana okoki kotondisa yango te omoni sika fali sans nini sponsor bazate tala niveau na yo ba oyo bayaki na stade na yo fali eza batu bakabelaki ba billet ya ba sponsor wana fali ba mobiliser bango ba ko soutenir yo omoni sans sponsor sans mobilisation na terrain ya bandale ya pamba okokaki na yo te botika ba ventir ya pamba fali botika biloko oye komemela yo ekomema ope pa ite fali si ti n'est pas bon ti n'est pas bon il ne faut pas ko forcer batu balo baki oza bon fali ti n'est pas bon et ti ne tient lokola batu nyoso oza na niveau ya batu nyoso mais so to bandi ko lobela ba bon to ko tia feri so to bandi ko lobela ba bon to ko tia héritier so to bandi ko lobela ba bon to ko lobela ba kufiolo mide. Si tu bandi ko tia ba bon, tu ko tia ba inosbi. Si tu bandi ko loba ba moyen bon, de tu ko tia ba yosika. Fali oza bon, oza la moyenne, bon moyen musicien moko moyen. Robino mundi bo aleki, o vibrator wana ba lekio na musika fali. Si tu bandi ko loba vérité ango wana. Si ko kangisanga pona lobi ki oza musicien ya moins bon, je suis prêt. Si ki okangisanga parce que na lobi ki vibrator alekio na koyemba, je suis prêt. Soit dans l'obique, il nous dit alekio na banini na ba créativité na podium, azana mungongo alekio na koyemba spectacle na ye elekia yo. Soit au kanisanga po na wana naza pre. Mais na ndenge ya logique fali oza et lo côté de va faire gola. Fali oza ki oza et lo côté de va eritio atanabe. Fali okangisa batu po na koloba vérité. C'est bon mais so kangisi batu po baza ko finga famille na yo na ko félicité o makasi mais ko kangisa mutu po za sala analyse fali ti devient ozo ki ta trop bas ozo ki ta na niveau ya bana mike ozo ki ta na niveau ya bana mike makasi
maintenant c'est qu'il fallait comme comment on a que batu oyo baby ko sala analyse babandi ko kota batu oyo baby ko sala analyse baby ko sala recherche baby ko sala ki paparazzi ba koti na monde ya musique okomi ko banga parce que oyebite mutu nini ko bimisela yo ba vérité ozoye bate mutu nini ko memela biso ba makambu oyo zele ozalaki ko bomba ozoye bate yo kanisi mutu nyosa ozala lokola nana buduga fali okanisi mutu nyosa ozala lokola ba soki banani ba babanati lokole ba papi mboma te wana eza biloko ya kala mutu na mutu akoma na makambu na ye batu ba evoluwa na ndenge na bango eza na mutu oyo akomemela yo makambu de nil pare et puis eza makambu ya solo parce que batu na Kongo nde bazwe bateke tokoki kokende obengi pe na nini oh non soki snap wana obengi batu wana obengi bango pe bakopeso ba bakorelate soko lobi oza nani analyste soko oza journaliste bakopeso ba detail ebele parce que baza na droit ya kosala biloko wana ba yango bosala ka baza ko publier makambu parce que eza devoir na bango ya ko informer ba auditeur ya ko informer ba fan makambu eza ko leka kote ba vente kote ba makambu baza eza eza droit obligation na bango ba population ba fan bato basomba ka musique baza na droit ko yeba situation pe ya musicien sikabino bokanisi batu batikala na systeme ya Congo baba nda kolobela kaka makambo na bino seri ba seri ya ba mobutu kaka yo fali kika kibongai eleka kibon kikaka ngai eleka kala lelo to koma na mutu nyoso za na espace soki yo monike olingi balobela yote tika miziki fali soko lingi balobela yote tika miziki me tanke okosala miziki tanke okoyemba toko analyser mungongo na yo, toko analyser kolata na yo, toko analyser spectacle na yo. On va faire ça. Olinga olinga te. Ninga mutu na komisa yo musicien te. Soki oza na kanda olingi koselika, kende kosolola na Kofi mutu akomisa yo musicien. Soki oza na kanda olingi koselika po bato bazosala analyse, tika ki musicien kende kosolola na Kofi azongisa akomisa azongisa danseur eza biso te biso toza wapona ko analyser makambo ko tia na réseaux sociaux parce que opona kokoma anini musicien figure publique donc leader de masse biso to ko contrôler toujours ba analyse to ko analyser na ba makambo no ya mabe ezala ya bien ya mabe to ko lobela ngo nyoso ngana loboza le premier congolais oya ya milliardaire na ya barumbiste kozwa nombre de ya ba milio boy donc soko tozala makambo ya beto koloba ozana ba stade belé obeta mais ki stade wana ekokomisa yo jamais meilleur kozala kobeta musique ya concert eza et cela ne veut pas dire kozala musicien à danger ba lokola ba Jackson ba beta ba stade belé te mais okotika la jamais koleka ina na kinini na kistar Snoop Dogg kombo na efaso yeba na bandenge ayemba kabatu bakumisa ke na studio ke ye ayaka jamais na musique na studio so bo bengisie ayoki nzembo akompoza ka nzembo aza kuyemba pe ekomi nzembo ya solo na studio kakawana sika ye asala pe mababa stade belete na lekio na musique na composition na baboule sika se mtu alobi boye bokomi kofinga ye bubali koswanisa ye ngana koloba toujours parce que eza droit na nga bo partager vidéo bo commenter parce que ezanga mtu na bino molobeli na bino ya solo Gilmas bobo sana te kokende kusabone na chaîne ya Gilmas coaching sika nini naza kusala ba analyse ya vie sociale ba vie ya misala makambo ebele o etali Amérique du Nord Canada États-Unis et puis na sala ka ba comparaison pona ba pays ya Europe. On est ensemble. Bye.